Bandeko bokota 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 wayamba ye lisusu wayamba ye bandeko bozola nanga les États-Unis d'Amérique bozola nanga na Afrique du Sud bozola nanga na Canada bozola nanga na kata Grande-Bretagne na Londres ba diaspora partout dans le monde. Bande kubozo la nanga na Suisse ba Congolais, ba na Nzambe. Nzambe atina ibinu bobo tamana Congo boza l'esclave te. Tukubanga ben Nzambe, tukubanga batamukilite. Ba Congolais nyoso boza na France. Merci na mama nangai oya lobi kitoko. Ndeko nanga mwasi, merci mingi. Na landi video non, merci, merci. Ope singa ke... La mousi ba mama nyoso bazana mokili mobimba ba la muka eza sou moma ya distraction te e komi moma ya ba mama nyoso to tele melamboka la biso to sauve mabeli wana zaka moko tata na biso mama na biso kaka mabeli ya Congo ba Congolo bozana Allemagne ba Congolo bozana Luxembourg et pas Roger Mutingia na to Mutingia. Ba Congolais bozana Italie, Espagne, Autriche, na Vienne, Australie, na Danemark, na Norvège, na Suède, partout ba Congolais bozali, na Cameroun, ba Congolais tout bozola nanga na Angola, kuna na Angola, na Luanda, Boketuwayambo, na Brazzaville, na Cameroun, na Côte d'Ivoire. Na Guinée-Conakry, na Brésil. Bande kulanga nyoso ba Congolais boza na Brésil. Bola muka, bola muka. Ba Congolais boza na na Chine. Na Chine bola muka, na Japon, na Corée du Sud. Et pas ndé kulanga yombi oya fungoli peuple congolais. Merci mingi ndé kulanga yombi. Ba Congolais boza partout. Na ba Uganda partout. Na Burkina Faso, na Côte d'Ivoire, bon mobilisé, Zambati Ngana et Bisabino, bon mobilisé Bandeko Bazana Congo, Poto Bengana, Ndokia Mona Mobalo Tilombo, Ndokia Congo, Bandeko Nanga Bozola Nanga partout, na Elbino, Sanguelamu, Oyo, Toko partage na Mouma Elelo. Oye Zali, bandeko nango bozala Kinshasa, merci na bana Inikin, bana Ista, ISC, BTP, Université Protestante, Université Malula, partout bandeko nango bozali, kuna na Bukavu, petit nanga Jean de la Croix, bana Bagira, Kadutu, Mumba, Ebanda, Uvira, bandeko nango Bukavu, bandeko nango Goma, bandeko nanga ya Butembo Beni, Isiro Bunia, Kisangani, Kindu Maniema. Bandeko nanga boza na, na Kasai, Kasai Occidental, Kasai Oriental, na Bandundu, na Bakongo, Katanga, Kinshasa, Équateur, soulèvement populaire, toko bengana, bango bakende. Peuple congolais, na Europe Sabino, message oyo. Boyebi depuis banomaki Chilombo. Chilombo aukani bato tu ndenge balobi ke bokozo suba visa na ambassade te. Bokomi bozwa visa na aéroport. Ba oya yebi ke azali kombata. Oya yebi ke azo bundela mboka komekate. Lelo na moyi na tongo ba kombata bakangi bango mibale. Ndenge na solo banabino Aner et Memaki Bango, côté Bazali, Bautaki Poto, côté Bazali, Batona Boebi place Bazali, Bakani Bandekomi Bale, Baropé Sanga Komona Bango, Bakana et Bango le long aéroport. Botika Batoua IDPS, O Bazu pouvoir Yamakila, O Bazu pouvoir Yako souteni ba Rwandais, Botika Bango Bakita, Poto Zako Bengana, Chilombo na Mabele na biso. Félix et Tshilombo aye bangwa matakita toza ko benga na ye na Congo.
bande konangai Félix Tshilombo yokani na ba Rwandais ke bokita yakase akoboma bitumba oyo Félix tokotele melayo tina suka jusqu'à le Congo sera sauvé, jusqu'à le Congo sera libéré. Yo le kolo lati masque na simana yo tie botie otiki ba Rwandais bazala pona bobo mamboka wana ya omoni peuple congolais. Lelo Félix azala ki na kingakati po baba neko negocier na obe minaku kako ma premier ministre ou bien matata ponyo ako ma premier ministre nae babengisa ki Tshilombo na kingakati ba okalika neto yemisaki bino ke Félix et Tshilombo ba nomé na kanambe peuple congolais soki to telemite soki to lobite boye bake to tikali be esclave libela na mboka na biso bo ba sepeli ke bazu pouvoir o bazo seka makila ya ba congolais bo kitana bino to moni lelo na moya lelo ndeko ya Félix Tshilombo ba ke kopesa famille ya Rossi Mukendi Mbongo bozo tanga po boluka bobo ma famille ba Rossi ba bakuluna bakotela bango na butu bo sani kosakana na makila ya Rossi Mukendi Tshimangate Félix Tshilombo kosakana na yango te kuimilie makila ya Rossi Mukendi Tshimangate yango na peuple congolais toza koleka awa po na to fungola bino boye bake ba masolo tozo betra bino ezali ya solo kaka nde tolobaki ke mokolo kanamba bengaki Félix Tshilombo ke anomeye Félix afukamaki. Félix afukamaki ba diaspora abengi raisi merci alobi fami na biso to sufri mingi ono sokolo bananga na kusala pe alobi zilana bengi lo mama abengi pe mama na e mama na remese kanamba bi merci mwana na ngai wana zande kuna yo akotraise yo te pe kanamba ebi si Félix ke ne pa ya Alexis Tambe Mwamba bo sine ba kor ba ebi sa keke defense kaka ba koro ba sala ki na kamere na Nairobi ndenge ba lobaki ndenge kamera lobaki wana yango ba kor oyo Félix a signé bana Kinshasa. Bande kunanga ya Kinshasa. Félix a teki Congo. Tshilombo teki Congo. Félix a teki Congo bande kunanga. Tola muka. Bana diaspora bande ko bazana Congo partout. Félix a teki Congo. Na bakoro ya sinaki wana. Armé a bouger en beauté. Sécurité nos maboko a kanambe. Mini. Na maboko a kanambe. Banque centrale. Na maboko a kanambe. Makambo tu. Na maboko a kanambe. Do bako pesa ye. Au moins 3 postes. Ba pêche. Ba biloko moko ba élevage. Ba kritiki. Biloko moko andengi wana. Mais Félix Mokorana a zo signé. Tanga sisi a tuni Alexis Tambe Mwamba. Mikana moussou se zate na signé. Babine zate kako yo signé wana. Félix a za kolenga. Tango kanambe. Ebisa keke. Yoko koma président. O touche lo komo kote. Bo moni kanambe akenaki kota la e. Na site ya oya nanda kona eba soso. Nde konanga eba komeche o kitundu. Etake ministre affaires étrangères. Akomela ki e letre. Na letre ona baba kike. Aibi seba mindele ona. Pona balongola. Balongola nini. Saksyon. O ba pesi ba kanaba. Barte. Sanction ba pesa ki ye pona alongola ba Chadari banini Félix e adoubla ki yango yango kanamba kenaki ko gangela e ba sala ki 4 heures du temps de konangai ba bande ko surula ba ebi kanamba ebi si respecter makambo o toyokala ki biso mbale tina suka pona ebi sabino ke Félix akosala ka eloko moko te de konangai. Félix, c'est un traître. Félix, naba François Mwamba, naba Denis Sesanga, naba Claudia Lubaya, naba Jamal Kabundu, naba Augustin Kabuya, ce sont les ennemis de notre pays. Baoyo, ba ye,
kula kisake bangonde baye kokonja Congo nanko po baye bike ba tousala bango elokote mais na o garanti Félix ake le Congo sera pété au moment bilambo na la tikat tirombo au moment bilambo na la tikak au moment tenu na la tit yangonde ko sala musala Félix ko saka na Congo te na bodance na yo na makamu na yo ozolo bake ba congolais ba zonga état de oza malade Félix oza liboma yona jamal kabunu na ogise kabuya bino tu boza liboma ata bo fininga wana moi je m'en fous na bino je m'en fous bokoyo ka vérité à Congo Congo ça ba tout cité Congo ça a battu tite. Yo Félix yo libéré Congo wana. Hein? Ozo bi sape ba soda il est kera kingai. Ndenge botiki motane ngona motaza malade na motu, ay bi sabino ke ba soda na bano pe sabino $100. Mais dans l'état yé moko a zalaki na Belgique, abano zo na sepes $860. Peuple congolais to fungwa ma peuple congolais. Bozali peuple ya mobanga motote Félix a osabi no rien ba Rwanda bazali wana bomona ki kana menenga yaki na voiture na ena cité ya na cité ya oya azo contrôler tout peuple congolais azo contrôler tout bokomona gouvernement na bango ezobima d'ici les 30 ans na mois de mars awa kaka bango wana bato babomi peuple congolais plus de 12 millions de congolais ba congolais ba kufi koleka même deuxième guerre mondiale bokomona ba show ki tundu ba mende bobe minaki ba mova sakani bokomona kaka bango wana ndeko na ngapona le bisabino ke Félix a gagné ki élection te mota gagné élection Martin Fayulu Madidi dans tous les cas de figure ba tuba otuna mais mikolongo ezo pusana Martin Fayulu a kozwa poto zo kene na kao moko. Déjà, que ça a kao, mais tout ce qui est kao pour la libération à Congo. Tout ce qui est kao pour la libération à Mbokanabiso. Peuple congolais, ceux qui t'ont l'obéi le Congo, ceux qui t'ont télémé le Congo, m'ont t'ont télémé le Congo à Zalité. Yangon a eu ici ma combattant, ma diaspora, ma piégé bino, na Félix Tshilombo. Oya kosa l'erreur. Aki takisa sa ki lozo ba visa na aéroport, bako poisonne bino, pe bako boma bino, pe bako kanga bino, ebele a batwa IDPS bakendeki mbangu ndeko nanga bazongi na poto na silence. Ebele ba moni Tshilombo, ebele ba moni ete ndeko nanga, ebele ba moni ete, bakendeki po ba pesa bango ba poste, yango tulobi na Félix Tshilombo. Tika ba diaspora congolais calme po ba diaspora congolais moto ba lesaka Congo wana bidje ya ba diaspora eleki ya ba occupant eleki ya kanambe moto ya yibi ba millions de dollars kanamba yibi ba millions comme ceux de 35 milliards Zoé Jeannette Matata Mponyo Bruno Tshibala Félix Yopo ye, yiba ya yombo ngo kenepo, tango ba noma ki osali kaka une semaine, Félix yotu ko somba trois villas. Bana ya Félix yitu ba somi ba nako ana Bruxelles. Bana na yitu bo zomo na wana. Bande ko Félix yisekezi, bango tu ba somi ba nako cash, paske ba zwaka 6 millions de dollars. Ba zwaka 6 millions de dollars, plus ba mbongo ba zoki ya ba kop kop bango tu ba sombi ba vila awa bande kwa kisasa bo zilate ke Félix akobik sabino pe bande kwa boza na Congo mobimba bana inikini betidia bo teleme la moto wana aza malade Félix ya Tshilombo zandoki aza malade bande kwa nangai Tshilombo zandoki ya Congo Tshilombo zaba 15% Azandoki yango tobi na bandeko bozola na ngai na basite pa ya ba balianga ndo
ba Joël Kone, ba John Yule, ba City tout ya télévision bozo message oyo ya makasi bo panja yango kota na ba City na bino po tukutika Congo na maboko ya Félix Cité ezali liwa ya mobimba ça fait tokufi tokabili sou Congo o Félix asana asale yango na konde konanga po bande kuna bango ba ebisa inga ke bokuta la Félix eloko moko te ba Congolais bokoli na noté ba Congolais tozano bazoba ba kosalo bango balingi ba sala yango na ebisa Félix na ko ebisa wa ke tozali ebele oui wana raison onimi ba Jeannette Kanambe o pesi hommage na Ridi Polit Kanambe ke bosali na passation de pouvoir ya mascarade Kanambe alati soka masque mais ye moko moto azana sima wana yango na lubino ke Félix okokoka Congo te tokotelemela yo tokomobiliser ba diaspora nyonso bozolanda nga na mokili mobimba ba diaspora bozolanda nga na mokili mobimba Félix azali ndoki ya Congo Félix c'est malade peuple congolais likambo oya Congo botike lango mutu moko te mutu moka lembate mutu moka tia bino perte ba strategie ezali ebele toko sauve mboka na biso toko sauve ka ndenge mozito alobaki ke benversiser bakoyate Félix toko mona Congo na sauve za batuti okozwa kao na kata mboka wana okozwa kao na yona Kanambe awa ngumba mokongo boy mokongo komi ba kuki eh lelo Kanambe komi mosatu na IDPS eh Kanambe bokobi ko pesa ye bomage eh moto ya bomi ba millions de congolais eh moto ya exterminé peuple congolais moto ya humilié peuple congolais lelo bino ba to ya IDPS OK bolobato 36 ans ya lit OK 36 ans ya mafia 36 ans ya mafia bobomisi peuple congolais bo torturé peuple wana bino na bandre kimbuta eh bino na bandre kimbuta bonoko le lok capitale komi fulu na fulu peuple congolais banani bakulala na bosoto bolala na bosoto na nivwana pourquoi yango nalandaki bato moko wa bolobi na kamera malade kamera osali mariage ya bague ya 100,000 ou d'autres soki 200,000 dollars osali ba o dépassé soki 1 million de congolais mongo na wapi dans l'état 6 mois PDG ya onatra Aibi 30 millions de dollars. Hein? Aibi PDG ya Onatra. Aibi 30 millions de dollars américains. Bana Congo ba diaspora. Botaka Onatra PDG aibi 30 millions. Kanambe aibi combien? Zoé azana combien? Hein? Bana botala Bruno Tshibala combien? Sami Badi Bangazwaki combien? Oh, kuna na Kasai depuis bozu ba pouvoir ango ata morgue ya na Kasai te. Na Kasai ata balabale zate. Bato bazo souffrir nzala na kata bujima ikuna. Peuple congolais, c'est le moment to sangana, to sauver mboka na biso. Eza makamba tribaliste te. Botika lokuta bato ya IDPS. Martin Fayulu loyo ya tamboli Goma butembo beni loba zoke ne ba Congo lube lelo ke ba Congo akotambola partout Martin Fayulu bazo ya beta ki congolais eta ki le président eli Martin Fayulu madidi eh bana butembo beni talenge bayambi basalele meme njembo kuna na butembo ese Martin Fayulu za abota makuna na butembo kaka bino boyibi e bokali na ba Rwanda Bohibi élection à Martin Fayulu, victoire à peuple congolais,
tozo interpellé bino tozo lotaké bino o balingaka balu bate est nana kuluina bana kasai tozo ba makamba ya tango ba botolo kiti seke di election na 2011 ao nana ngo biso tu ba caché di judiciaire na biso e beba bituba to betama e pa ba police poni bobenga ki ango tribaliste été na 2011 mi fallait bobenga bobenga biso tribaliste. Hein? 2006, il fallait bobenga biso tant que Jean-Pierre Mbemba à l'obéga c'était inacceptable tant de soutenir Jean-Pierre Mbemba, il fallait bobenga tribaliste. Hein? Tous ont interpellé Félix, bonsoir Babiso, bon touché, bon tika Félix, tika Congo ya maman à Félix, ou bien à tata à Félix. Hein? Il est très un nengo vagabond, un nengo yoke diplôme, a doit un certificat de nengo, aussi si sixième primaire, a doit un certificat za na ngote. Donc, Kanam il est très, Félix il est très, ba me mambo kanabiso na kao. Donc, ba il est très mi balé, ba me ma Congo na kao. Ya on a oubli ba diaspora, ou tout ba za koula nangay, bo telema, bo faire attention. Et qu'on a la pripire l'issus pour voir au bonsoir mon à Félix. Hein? Y'a un moment, n'a solé la bétidienne, n'a solé la na Congo, bo l'andabiso, bo tikela, kanambe, na Félix y tante. Donc Félix a boy, ba Rwanda, ba kende. Hein? Ba remaka ki ke, so ki Martin Fayoulou, so ki pouvoir rwana, et pen a maboko na e, bolingo komo na bazo, ba. Basi ba kim se koutou bana na bango, na ba Afrique du Sud na Brazzaville. Félix a garanti bango bi, ngay na zozoa, bo bangate, kanambe, na ko maîtrise yo, ta onka nga na ko zoa, na ko tia IDPS batou na ngay, ba tia ba makelele, ba kase biso toko lemba bitumbo te. Nga bo ketu wa mouna ko lemba bitumbo te, na za oka France 24, Nazoka RTBF, Nazoka BBC, Nakolemba Kolobate, Naibo Kokanga, Félix, ba piège na wana otiena ba kumbata, kanamba ko bomaka ba kumbato ya IDPS, oto bundaki na bangwa, bango ba kutsela bango ba poison na ba ner, zilo komona nenge, okomona nenge ba tono ba kusila, Osa zoba ya mobali, Osa zoba moko, na mona na notel na mokili. Mboka la biso kipe, to bundi na ba diaspora, na ba France, na ba Londres, na ba Canada, na ba Etats-Unis, ke ba Rwanda ba kende, komi na tour ba Rwanda ba kende, bo yo kani bino na bino ba tatribi ya Tshisekedi. Me bota la nenge bozali. Bota la nenge bozali. Kuna ka ba muku na ba chimo mo ba nima, bino na bino kaka. Bino na bino kaka botonda mot esale mate meme na Congo esale mate bona motak ba nomé ka bo pa batone tout ya village ba sopani ya région buza ba tribaliste buzo kote la peuple congolais oye subir grande humiliation peuple congolais subir humiliation ba humilier peuple congolais la nenge nyoso Boko ya kolobake, oh, batu baza contre, mino, to biso, to na besoin na ote Félix. Si to zo tanga wa, po za sorcier, oza vampire, oza vampire, si to zo tanga komo no po, histoire etika la lobi e pa ya bana na biso, bana ya bana, bana na biso ke, tiseke da botaka mona na e moko, bo komo ne Félix Tshilombo, yenda ya ka souva ka ba Rwande, ba tika la na Congo ya ko to zo tanga, oh, mo to zo tanga même pa komo na o, Ou amo tout autant même pas Congo na. Yango moni ba na Congo na ekwe bisabino ke ba diaspora partout dans le monde congolo ba ko refula wazate. Ba o bazana ba problème na ba centre ba nini bo benga bo ketu wa yambo toko sala mikanda toko koma. Toko sala mikanda bo ebinenge Libota nanga ot na ida kabino batembele ona ide bango pe basuba mikana na kata mboka o. Na nango ebite gouvernement berge ba ebike
Congo est un état de guerre. Est-ce que le Congo doit être un état ou un au Congo, il n'y a pas d'état. Hein? Au Congo, il n'y a pas la démocratie. Hein? Liberté à peuple congolais, zate. Moitié peuple congolais n'a peur. Oh, tout a un problème. Awa na Belgique, Bobanga est l'autre côté. Il fait boya kapé avant, bon a problème, tu ressens la balette, hein? Biro et Zali, tu ressens la balette, tu remontes à Bakondia, il y a Belgique, tu remontes à Bakondia, France, il y a Grande-Bretagne, partout. Congolais, moko, bakoki, ko refoulé à Zali, te. Congolais, moko, bako refoulé à Zali, au Kosali, bon ma Félix, hein? État de droit et bani na katanda konayo, longola na no bato bazana limité wana, pesa bango misala. Mais botemi na libanda pendant 30, soki 36 ans soni, mais longola na bango ba chane pe ba chemise te Félix. Hein? Ba combattant na yo wana ya IDPS ya limité. Partout ba tele maka, kotsa bango na ba natra la ba, batika na pe balabale zo mon peuple 36 ans ya hotel malaka la djela ke batwatele makaka kawana ba buri ya ka peuple congolais banana no kotonga nano kasai tola bezote kotonga ba region oso cha autoroute na kasai cha ba l'hôpital na kasai hein longola ba jeno ba bana otanga na kuna kote pesa bango misalo bazo kumbaka ba wewa bazo iba ba portable bato ba sac ya bato eh zokisa bango na kase kula ngoe kasha ya kimisa bango pesa nano misala na famille na yo biso to abezo te biso ba congolais o pesa biso misala yo liambo ngono ndengo le ba million yo na mwasino na mama na yo na bande kulombo sobi ba villa bana to ba sobi ba ndako na poto Felix Soma ba vila yo somi na kisasa. Ba kundope lobi. Na ba vila na na banda koana. Kongola na bezo yo pese. Musala te. Kongola kozo musala. Mokolo kipase koluma na Kongo. Pouvoir ya solo. Ezogi na maboko na biso sekirite. Pe koti. To metrize. Kimia to sali. Arme republike. Arme yo kobate la pep. Salaire ya soda yba na $1,000. 750. Yo zoya na salaire à $100. Ata yo moko za malade. Hein? $100 nde, moi na soda ou fouta classe. $100 nde, soda ou so mandako mo kolonine. Na bakampe, bandako ezalakate. Na kanko kolokomona, chambre moko a salon mounene, bakata, bacha, barido, na ba mir, ba soda balala kaboy. Fami na famis, moi si diyo moko boy, ezala bato 18. Avaya kubanda, discours ya kosenga bato basimbi poumon économie ya Congo Félix Zoa nano libéré nano ba Dio Mindongala bato na mina ba prison Ndolo na ba bulu wakuna na ba libéré bango tomo na ba prison tika la vide moza malade hein biso to la bezo yo okonzo kisa ba diaspora yo moto futela ki bango ba tike hein chilombo yo moto futela ki ba congolais tike yo yebi sangai yo moto ba ebela ba moro bato bazo kufa na mama emu na ba l'hôpital bondeko na ba l'hôpital ngaliema ba universitaire ba congolais bazo kufa na ebele yo moto zo kunda bango hein po congolais deja auti na bandaka social bauti na ba HLM bauti na ba council na Congo so tongi social yo Félix okotonga ngo mokoloni capital mo manzele zate mbula soke beti kisasa mo mekomi ebale banana no kobongisa na ne pa na okuna na kata ndako boye ka bombala moko yo na mosino bobani moibi nando ke mona mobale o kamere hein eh? Tala mutu a kamere kamere salite Kamere, Kamelios, Kamere, okoki mambo kawana yo. Bota mulaka yo na Félix, Kamere. Na ebite soko zise lobi, eh? Kamere, sala ba vantir no sali na IDPS, sala ba vantir no sali pa ba politicien, Kamere, okoki ma Congo lobi. Eh? Na kamo kandengi ba politicien, kwa abiso,
bobenga ka kamere importance ya kamere pena na politique ya Congo ezani na mitu na kapena bino tu bande kolanga tu bozo benga kamere paya na li, bino ba kongole boko sali kambo bino moko ba ifi bobenga saka ba paya me biso tozali hein failu ba jampe mbemba ba katumi ba mozito pona ni bobando ko benga ba Felix yona na ba na ba na ba na, na ba kamere hein est-ce que diaspora zala kite hein ba politicien Congo ka bango ba ta mafia wana ya otolobi Félix toza ko benga na yo okosala te to okene na kao mbokana ese peta na ngome ekopete bien général de Gaulle a petit saka France suka na ngolo lo France e koma kosala ba avion e koma kosala ba TGV na ba Thalys Congo o ani fe pete zoka to petit saka po to libérer mbokana biso le Congo sera sauvé. Tu crois que là-bas, ceux qui tout nous t'es, tu crois que là-bas, Kassongote, Baolengate, bah général, peut-être bah militaire, bonjour mon ami, bonjour salam, salam, mais bah joint abino, bah militaire rwandais tout. Il y a un gars là tout là-bas diaspora à Londres, il y a France, il y a Belgique, il y a Canada, il y a les États-Unis, congolais ni na koma ministre na Congo, na Brazzaville, na Rwanda. Bola kisabiso general moko azwa fonction na Rwanda. Bola kisabiso ube kongole moko akoma na sena ya Rwanda ube na parlement ya Rwanda. Mezo le kisabiso depuis 1997-2001 kanamba bomi muzero la Désiré Kabila katu mamwake samba kaputu eme Kabila ba Rwande Babisu ba PDG au FIDA, mais Congolais ont mon angon normal. Rwandais na tête à pays, motumoko boya solola na binote, ni dialogue, avadi na tête à pays, Ari du Polite Kanam et moi na Christophe Kanam. Le bino batoi de peste, beaucoup mon bête la Kanam et ma boko. IDPS. Ba IDPS, oyo. Je l'obino beaucoup plus combattre la caname maboko pas nommer Félix Tshisekedi beaucoup subir grande humiliation bino. Tokomo na bino IDPS subosa très populaire na Congo mobimba. Tokomo na bino, hein? Et sali grande humiliation, hein? Nous sommes humiliés, hein? Nous sommes humiliés, hein? Bande kolanga bo partager ba congolais tous dans la besoin émission oyo bo kotsango kisasa mobimba bo kotsango na bandundu bo kotsango na ba Congo bo kotsango na Katanga bo kotsango na Équateur na Kindu Maniema na Kisangani na Goma Butembo Beni Uvira bo kotsa ba congolais au tout bozana na 11 régions na Congo bo lamuka bon dit ma pouvoir ya Félix et Tshilombote bon to suite au koufa bakunda biso mais baba elle tu batte bino tombo ba eko bakisela bino béton béton armé ba eko bakisela bino berto armé peuple congolais comment to kulinga to zala humilié na famille mokobo état de droit na moibi. Et puis surtout bino ba magistrat ba professeur ya université bino bo sambela kanenge bozana mais mokolango bo kopesa nga ba diplôme na bino tout na kotumba yango na moto ba professeur ya Inikin ya Ista ISA ba magistrat partout bozana Congo bino complot bo sali ya kote kamboka. Tokalisa ki botengi ba classe, bo sisi ba université, ke lobi boko dirige Congo. Mais lelo bo zui Congo, bo kabi Congo, mbo kanini ba to ba dirige Congo, na ba intérêt personnel. Toko zwa balabala mo kolonini. Toko zwa bato de pêche mo kolonini. Hein? Mbo kam bato zanga bato de pêche. Mbo kam bato ba defaka ba mapa na tongo, po ba futa na pokwa. Peso azagi na pokwa akimi. Eh?
Bato baza ko vivre na se a 1 dollar. Le lot sac a fufu et comme il a 140 000 francs congolais, il y a massacre 150 000 fonctionnaires, l'État zo fouta bato, une année impayée, 6 mois impayés, ba fouta bato ba ko vivre nengenin. Bato bazo vivre na se a 50 dollars, 100 dollars, mota travaillé le premier, ti le 30 mo foutier, 50 dollars, 100 dollars. Oh Félix Alobi, ba soda, na ko fouta bino 100 dollars. Félix, au moni moutou na yoana, au kasa autocar, et outi Londres, et zo garé na gare du Nord. Moutou na yoana ya mounen. Mouba, yop no vani na poto, meli na poto, au sali ba livraison na yo ya pizza, au livre ba journal, CPS à Belgique, pays au Mkoka Belgique, et ba yo ko fouto, 860 dollars, yo Félix ozo lo ko fouta, ba soda 100 dollars. Mais, ba militaire congolais, ne obozo la nangana ki sa sabino na ba policier. Est-ce que boza bato ou boza ba nyama? Donc, vina bino bo bando nyoko la ka pepe. Donc, bato ba zo nyoko la bino, bato ba pime la bino loso, soso, salaire, bozo sécurisé bango. Mais bato ba zo nyoko ma na bino nenge moko, bino ne bozo souffri peuple wana. Hein? Ba militaire et policier baza la kalo fungola na kan kokolo, na kalo wano na kan mobutu, na kan tchati ba namura. Hein? Ba militaire tout boza la kan tchati. Ndenge ni boko tika ba Rwanda ba dirija kabino boy. Pola ni boko sanganate bo bimi, place ba tchaba bo beti ba ngo mindu ki wana. Hein? Ba militaire. Est-ce que beaucoup ça révoltité? Hein? Bobani nanu nanda ko place Félix Azolan, bo beti ango lance roquette. Ba militaire bozo kengele na kinga kati kuna. Pola ni azo bima boy, a lobi pe mokola na yena Mercedes. On le bo bete la si roquette. Nyama moko bo Rwanda tuti, un peuple nomade moko azanga mboka ayeko sesta l'Europe na kanambe a komi na valeur mo bo pese valeur na Congo. Bota le longa nengona mwana mobali mombaza na kuki na mokongo. Hein? Kanamba zo tambola na kuki mwana ya Christophe Kanambe. Yuka koma papa na ye. Christophe Kanambe, papa na zalaka kamarada muziru ra Désiré Kabila. Mama na e Marceline, se Rwande touti 100%, me bino mana isa, inikin, iese, betidia tout ya Congo, botiki ba Rwande lo mwa 1907, na ba politicien, na ba pasteur, me ba dirige Congo. Bande konangaye, ndenge ni ba licence na bino, ba gradion na bino, ba paye a libande yo considere yango. Hein? Ba professeur corrompi. Hein? Mboka ni ba to ba zozwa, bana ba zozwa diplôme, mboka momba ba to ba bimaka 100%. Na diplôme. Mais tina mwana, akoma, aibo komate, français aibo lobate, tobo ite ezalagi na bisote ben, tango bozo apprenne inikin, université à Lokumu, Oba, et tagisa ba paye bele bele ya mboka, lelo inikin ba professeur ba komi korompi, ba komi ko sale la, pouvoir ya ba paya. Ba juge ya constitutionnel, ba komi ko katapone intérêt ya ba paya. Bino ba magistrat na ba procureur wana de la République, ya ba occupant. Bo se prepare. Bo koboma 90 millions 5 millions, mais boye bango boko kima. Boko kima. Yango moni ba Congolais, na yeko fungola bino lelo ke, Félix Tshilombo akerena na kinga kati, Félix abandako yiko koopere, obe minako abandako kena na ndenge na ye, matata poyo na ndenge na ye, matata poyo a yibi ba million, ayo ngazo nga pe premier ministre. Obe minako a yibi mbongo na parlement, aligi pa ko ma premier ministre. Yango moni peuple congolais na goye bisabino ke bakangi de kombata na tongo ya lelo na aéroport ya Njili kote bake koni toyebi kote bakete. Diaspora tout na lobi yango ya dans la face du monde. Oya kosa le rera kende yeba yango bakokanga yo
bakoboto la yo passeport na yo pe bakotie la yo poison o le to mobiliser bato biso tout ao to sauver mboka na ngai to sauver mboka na biso eloko Félix a sali wana kanamba tindie po ba piéger ba congolais o bazo bunya o ba kokene ngulu ngulu boku fio Arabo za protégé. Kuna été exalté. Service à renseignement na maboko ya ya Kanami. Armée na maboko ya Kanami. Do ba Rwanda bazawana. Kanami alobi alinga vanisa Félix Yohana vana quelques mois tant ya kubeta coup d'état a commis président ya Sénat yenda kwa ko remplacer Félix encore. Kanami alobangi na binoke na 2023 kuzonga lisusu. Kanamba ebi si minu ba Kongole bolandaki na interview a salaki abi na 2023 zozonga lisusu. Du akuzonga bientôt la babomi Félix Kanamba zongi lisusu. Peuple congolais, c'est le moment ya kufungola tozo fungola bino makambo eza koleka ke Félix Tshisekedi tango Kanamba bengaki e afukamela kiye nege toke na ka eglise Kanamba Félix afukamela bi raisi merci famina biso to souffrir mingi merci mingi raisi afukamela zolela engamba mobala na bosomo na yetula engamba mobala na matama minene lokwa maboki ya malim afukameli information na zolo bango eza information fiable Félix a foukamela ki Kanambe. Pas un téléphone a bengi maman ne marte. Abi maman, tala Kanambe noumengai, alubina koma président. Maman Marthe a remercié Kanambe. Famille ane, le mbongo e belle. Tango miso tozo bouna na ba marcha, tozo kote na ba Félix, yon na ba Tshisekedi. Famille ane se riche. Tosa na ba politicien ndenge nini. Peuple congolais, quelle malchance! Malchance! Yakozwa batwa nengwana, ba dirija ya malchance! O ba ye kota la ba intere, bazo ko s'intere à peuple. Est-ce que intere à peuple, na salaire à $100? O toke na kanangwa, na ba France, na ba Londres, 100 livres, yo kofuta moto, l'ongwa le premier tir, le 30. $100, ou va na kan États-Unis, Olamuki tongo ti osisi mosala fin du mois par jour na combien de $100 to baki par jour obibi lo matongo na ndako ti okoma 16h30 à 17h 18h ba futi yo $1 peuple congolais peuple ya ndenge nzambe na ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai nzambe Nalo bana monoko nini po peuple ya fungwama. Zambi, peuple kongole, bozo zila jezaya. Bozo zila jezaya. Zambi ya sala rap epa abatu. Lelo biso bo nzambi etilize biso. Oto za jiste. Oebi, peuple kongole, soki na mkati ya mboka, nation, bozo moto ya za jiste, ife bo ba nzambi merci. Il fait bon le banzambe, merci. Peuple congolais. Nzambe, à salaké pas ba Moïse, pour ba Moïse, ba zalaké juste. À salaké pas Kimbangu, Kimbangu, zalaké juste. À salaké pas ba passé, Lukusa, ba Lemoloto, ba Floribé, Tchebea, ba Rossi Moukeni, ba Arma, Tungula, zalaké, un homme juste, y'a un homme ni ba Boumakie. Peuple congolais, bon profiter na Maruba, oyo, toi agir na physique. Makambo na lubaka na bino force yuta kepa na ngaite. Force yuta kana nzambe. Nga zaka simple instrument ya nzambe. Ona zako ebi sabande koba zana Kongo na Kinshasa. Kebo la muka. Bovota ki Félixite. Ndeni bovote Félixite pe bovani nye. Bo, so peple Kongole. Ba Kongolo ba zana Kinshasa pe na Kongo mobimba. Nangina na pesa bino message moko boy. Omo biso ba Kongole. Ba chaîne des anamités manabiso. Tozo tambola nango partout. Yoke personne, yoke pays du monde. Ekoya e libéré biso.
biso moko to kata ba chaîne eza na mitema na biso to mi libéré peuple congolais ba chaîne eza na mitema na biso to longola ba émotion to longola ba rimer to tika kolanda ba journaliste ya IDPS na boko fula bango na boko tanga ba komo na bango awa. Mais boyebi ba titre ya ba journaliste peuple congolais au moins tu na ba journaliste na ba sale émission bo bolani bangote ba mon peuple congolais a changé a sale émission lobi a mon mota ipo aiza na za en direct na si sa la zobe nga onde konangai ipo aiza na za en direct edi bolombo ou bien Christian Bola petit chomongo Papa Tom, Koko Alouos, Mwemi Saipo wa Isaac, nazana émission en direct, sori na sisi na zo bengaye. Yaon moun na zo lobake, peuple congolais ba chaîne, ezana mité manabiso ba congolais. To kata ba chaîne, ezana mité manabiso, pour la tomi libéré. Yoke personne, botala ba pasteur ou ba Mutombo, ba Kakenza, ba Marcelo, ba Ngalasa, ba Mamba Sikaten, ba Denis Les, ba soni kafuta ba passer ba ze bene na ona ebina ona ebite botala matea na bango ese ba matea ba passer one ko sauver mboka na biso nenge ba top na ba kutana na Jésus nenge ba Jérémy ba taki maloba na lolem lokola ba Moïse lokola ba apôtre Jean lokola ba sakoli ba Jé ba Daniel na Babylone moto pe na kutana na Jésus akolinga ba streminer peuple nete moto akutala na Jésus akolia na bapayate po bible zo robela biso ke mopaya koki ko mboka oyo mopapaya bakobi ko diriger bino nzamba za wana te. Il n'y a pas de dieu au Congo, malédiction des ana Congo po na tozonga na nzamba zongela biso il fait biso moto mi libéré. Motasala ki Kongo Nzambe. Motatini biso to botama na Kongo Nzambe. Me bato bazo dirije Kongo bazaya Nzambe te. Mateya ya ba pastero na walesa. Ezande ya bandafu na bango bazala na bapisi. Bazala na basi ebele na eglise. Ba pastero ni batonga ka ba hotel la tabino moko. Ba pastero ni batonga ka ba apartement. To yebi basale ya Nzambe. Oya tango ya Israel. Natanga wa papa kimbangu, okumona basali ya Nzambe, akotina batu na bilanga, na belevage, akotina batu baboko na basoso, bataba, ekomye bele, apesi batu misala, batu pe bakomo, bako lesa bana na bango, bazo vivre bien. Me lelo basali ya Nzambe ya Congo, no bazana Belgique, nao bazana Londres, o bazana France, na Suisse, na Canada, na États-Unis, bazo lukakaka gloire na bango, gloire ya Nzambe zawa nate, pour ceux qui m'ont passé en France, na Londres, na Suisse, na Autriche, partout, où attend un ami congolais à côté de Jésus, à côté de la repentance, puis à côté de la vérité. Na mona na noté que Mboka la mine les allait envoyer. Mboka la mine les allait envoyer dans l'étranger. Bino bozote ya batokaka. Esther Adassa, Arobenga Mardoché, Noko, Siko Balaga, Roi Siris. Esther Adassa, Zalaki Congolais, Zalaki Juif, Asovaki Peuple Israël. Oh, Joseph, Mwana Jacob, Bandekone, Bokelaga, Likunya, Babokena, Libulu, Tango Batobazo, Leka, Bakekoteka, Joseph, Yamana Akedara en Égypte. Mais Tango Bateka, Joseph, Joseph, Alessa, qui libote à Israël. Azwaki papa na yango, papa na yango, azwaki nzete Abraham, apesa kie, amitipria ki bo mengo meme na étranger, me bo mona be étranger, baza na mboka na minu, baza ko buma bino, ba chino, baza ko beta bino, bendye, baza ko beta bino, tous les be étranger, ba yé na mboka, ba nyateli bino. Peuple congolais, bo komi na esclavage, yango na zolo ba ke, ba chen, eza la mité, manabiso ba congolais partout na Kinshasa. Il y a aucun pays du monde et qu'on libéré Bissot. Bissot, moko, tomi libéré. Bissot, moko, to sauvé mboka. Toza capable. So qui to lingi Congo. So qui to lingi Nzambe. To kata ba chaîne. To bimani mana. Si bo bimaki 1 million.
2 millions 500 000 na ville à Kinshasa mais ba Rwanda ba kimi. Bomona makabele kagi na Burkina Faso. Bomona makabele kagi na Tunisie. Bomona makabele kagi na Égypte. Même Zuma o azalaki président Afrique du Sud ba tele melier beauté a démissionné mais biso moto a bomi 12 millions de Congolais. Yona zokota na ba GB, yona azo nommé famille Tshisekedi comme si bango président. Bozo betele maboko peuple ya ndenge nini? Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai? Yako biso ba Congolais na sala biso. Nzambe. Est-ce que peuple no ba koza la ndenge bo? Peuple moko ba peuple moko baza kan émotion. Baza ba rêver peuple congolais bola muka. Ce qui est en libération au Congo, tu peux libérer le Congo, tout de suite, même le lobby. Bah, diaspora, tout le monde a émotion à Katandak. Failli, tu peux gagner qui? Si tu as une émotion, Rod, est-ce que tu as une émotion? Ou bien tu es capable de laisser la famille dans le Congo? Tu es à Bango, bon, tu m'as dit félicité, bon, tu m'as félicité, bon, tu m'as félicité. Tous à 12 millions. Et puis, plus par Batouba Bimana Congo, et ça, Bakinois. Sauf que tous les Misaka, Bande Konabiso, tous les Té à Bango, Tourbite, que Moutabo, ma famille Nzala. Non. Bouzo Té à Bango, Bondi ma félicité, Bondi ma félicité, Kao et Kokota na Congo, Félix Yohana Rokima. Chilomba Rokima. Yahona le Kakiawa, Pone Bissabino Bande Konangai, ba Congolais qui. Y aucune personne à côté l'icolo a sauvé Congo. Zambia sala kaka na kati na biso bato. Ya on biso to yenga boketu wa yambo na ye pona kutatu la bino vérité. Na ye pona se servite. Nana besoin ndako mutute, nana besoin votira mutute, na sengi mutu en erote ba miliote na ye kaka na tso yanga un pas un pierre na kata bitumba oyo. Bonongo la kufuka mela batu, surtout ba pasteur. Peuple congolais, bonongo la kufuka mela ba pasteur. Bonongo la kufuka mela ba musicien. Bon sundula ba politicien. Bon yamba nzambe, obino bolingi, obino nzambe. Nzamba za moto a bonheur, nzamba za moto a bolingo. Souffrance la bise zouta wap. Tikato benga na batu, bako ki mambangu. Bako ki mambangu. Bako ki mambangu, bako resistente, bako ki mambangu. Yango moni ba Kongole bande kunangai, na leka ki apona, na fungula bino ke, diaspora oya kutia mutu makasi, ke akita na Kongo, babongisi ba poison, po ba uto benganga na tongo, bako boma bino na Kongo wana. O to akutia mutu makasi. Bo tika batide pesi, bo, ba komi président na bango akomi ba kene ba dia na ba Rwanda mais na za ko ibisa bino ke bientôt là le Congo sera sauvé bientôt là le Congo sera libéré bo banga eloko mon côté to za wana pona ko tia bino perte na félicité encore maman na ngai de ko nga mwasi o ya France o ya lubaki makama motuya na remercier père na nga Marlène na Londres Marlène na Londres tata mwasi ya ya Davina chance la vie vraiment na personne botre trop Marlène na remercier ba tout bozo message oyo na lobby lelo pona makambo ya unité ya biso ba congolais il fait tous la biso tout bloc ba congolais mota ko sabino te tozo bunda pona intérêt ya ba équateur te ya ba tabandu te ya ba congo te ya katanga te sud ki vute nord ki vute kisangani te ki numani mate intérêt ya mabele na biso bande kwa kasai boti ka Félix ya kobongisa ka kasai te akosisa passe na bino te akotonga te loko moko te Félix aza corrompu azali moto oyo ba nommé na ba Rwandais boko kanga Félix so bozo tia tembe bozo kanga Félix ndoki d'ici là boko mona e bazo sala gouvernement kanga ya ba Rwandais wana tango boko mona ndenga na bovani pe na bandako tango boko mona ba bimisi gouvernement kabata ba kanambe ba bimi wana bino na kisasa bovani ka maboko bokangi maboko
Bobi mambala moko soulèvement populaire. Tango boko mona ka nengi wana, déjà akomi kanamba kepa na ye, ya kepa kanambe, bazo luka stratégie ya kosala gouvernement na bango, lelo bazalaki na kingakati, lelo basi basolole ya mona kasi disila, gouvernement na bango, ya okipasye za kobima, boko mona kaka, bango na bango, bato oyo babomi peuple congolais 12 millions de morts, bato babomi peuple congolais ke biso, toaki na besoin ya kopikola système ya kanambe ekende po bana mboka bavanda wana to lungula makambo ya bakuluna to pesa bango misala bato balomba kulala kana ba cimetière ba chinois bati komone la peuple congolais ba libanais ba indien ba pakistanais bati ka kufuta ka peuple congolais salaire à $100 $50 to zonga pina ke yo étranger olingo sa magasin pa na biso to bino au foot à peuple nabiso $1,000 zoata des personnes ata ba porteur au foot à bango 750 soko nimi au ciné au sa magasin soko boy kende biso monne to tia état de droit na mboka biso biso moko to pesa ba congolais bandeko na biso valeur biso moko to lingalelo congolais asala quand même na toilette ba foot à 1,300 congolais asala na toilette ah on a droit à cause d'un crédit. Congolais ont ça même dans un restaurant. Na ba quick ya ou na ba salaire kaka ya likolo. Ah, kutu na poto, ba pesa ka ba bana, bana kutu ba job étudiant ke bana ba zuma en vacances, il fait ba sala poto ba kozonga, ba za tala mo mbongo na ba ona kata mabok na banque. Mais okomona Congolais ont ça na Congo, Congolais ont souffrir. Bwe msangaye etidiani na kongwa kena job etidia. Bwe spike nga bino tuba diaspora. Felix, oh, Felix Alobi, bekole gratuit à septembre. Bongo, bekole, yan ekole. Asi asa l'ekole. Felix, yo sa l'ekole, bekole, ne za bekole privé ya batu. Yo moto obano futa ba maître wana. Ça fait aussi mona ke motazanga sagesse, motazanga intelligence, azo tambona na liwa, azo lobaka bilobela lobela boye. Bango tu wana otura ja Félix ba yende kopier mboka. Ikbaso ba mbongo surtout ba vigiti mangana ba Denis Sanga, grand mafieux Denis Sanga, botale longi nae. Mutu munene longi panzana. Okasa kota suka ya maya kinchuka. Bota la ba Claudel Lubaya. Bota la ba Jean-Marc Kabundu. Oye utakika mboka awa ye kaka. Akangami na Carolite. Asina kontra na izina Carolite. Nenga pakulaka. Ye kuta pakulaka. Soki ya pencho. Soki ya ndenge ni bota ba Jean-Marc Kabundu. Yaona lekaki awa. Pona ebi sabino ba Kongoleke. Tukulemba kulubate. Soki ya formasyo zali. Lukwa tokomi diana ba Facebook ubo bana ba tie ligne na pesa ata 20 minutes 30 minutes na lobia information po ife na mibati la tozomeka tomeka kikola na mwa ba journaliste ango bebe balinga be ikota makambe bele oke ba komi ba korompu ba konotela ngata muto amosere ke yango na komi kosala nga be mission na ndako bana na ba tenga bo na leki ba site nyoso ba television ezue yango et tiens on a kati ba papi gen bino tout bozwa be mission bo tiens on a kati ya on a remercier bino peuple en Zambé. Merci Seigneur Dieu tout puissant le créateur de ce la terre tata Zambé otinda ngana fortifier peuple nao. Moi je crois que peuple on no bazali peuple nao Seigneur pesa biso deuxième chance au pesa biso première chance le 4 janvier 1959 to récupérer mboka na biso tata Nzambe, peuple congolais, alongwa na émotion, alongwa na rimer, batika kutalaka ba théâtre, makambo bazoko distraire bango, na kati internet, na kati YouTube, ba focaliser na koyoka biso na ba vérité, ba mobiliser pe bandeko nyoso baza na Congo, na makasi na biso te tata Nzambe, na makasi nonde tokolonga bitumba oyo, olobaki yo si otelema, osi osala mokili, olobaki okubandela lisusu te. Mokili na biso eza ne bandelite eza pe na suka tolobaki ke boya kotelema oya kobeta porte ngana kofungole porte
peuple congolais ngonga ekoki ya tomi libéré na beleli na koma mwana na ye Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo na komba papa Kimba notre prophète ba makila tout ekufi na Congo ba koko na biso ba noirit ba kanja ba cardinal Malula ba cardinal Etchau ba wanyoso ba forbete be ya ba fidèle bazana ba passé lukusa ba le moloto ba Rosi Mukendi bao ba kufi na ba Ituri na ba Yumbi bo pesa biso to koyi kotika ba makila na biso eleka inapersite yango to telemi na komo no Nzambe na ebiki boza ko evoke pa ba faux passer na komo na ngai boza ko evoke pa ba marabu boza ko evoke partout boko ya nzela moko boko panza na nzela sam libulu ya munene sa ko zela bino ngana yao pona kulubela intérêt na ngate intérêt abana na ngate na ekolubela ne intérêt peuple wana bazali peuple ya Nzambe peuple congolais bakoyi kozala otage ya famille mokote peuple congolais bakoyi kozala esclave ya pasteur mokote pasteur azanzambe te bazaba magicien bazaba ta mafia yo moto koma faible yo na ye kuna okotika l'esclave na vie na yo ngai na sali histoire nazali ebembe ya peuple congolais ata lelo tata lobi mokolo na kozalaka te peuple congolais bakokunda ngai bakolela ngai bakobake ça c'est un homme ayaka na mboka abundelaka mboka na ye nalakisaka bana na ngaka nzela ya vérité nalakisaka bana na ngai bolingo ya Congo nalakisaka bana na ngai bokende classe bo profiter na ba classe surtout zalaki na Congo bolinga bo profiter na ba école ya Congo te na ye na bino libana bino ba mamo nyonso boza na poto bino ba tato nyonso boza na poto bo tinda bana na ba classe ba profiter bazwa ba diplôme ba bomi éducation na Congo soki lobi bana na biso bazwi ba diplôme awa tokoluka musala kosala ezali ebele bo kotisa bango na ba technologie ya makasi bo kotisa bango na ba information ya minene po lobi bazonga na Congo bazwa musala bientôt naza koyebisa bino tant que Dieu existe parce que le Congo esalemaki na liloba ya Nzambe Nzambe alobaki okomasema ete la parole moto moko azali kolo ya peuple congolais azali te moto moko azali Nzambe ya peuple congolais azali te moto asimbi destin ya peuple congolais azali te peuple congolais destin na bino ezala maboko ya Nzambe ezala maboko ya pasteur moko te bolongwa na kati ya esclavage. Yo moto koma esclave, yo moto koma ko kombola ka beglise, yo moto teka bo moto na yo, likolo ba komisa yo mbwa, ba komisa yo chien, ba komisa yo ours, okoma moumbu ya baninga na yo, moninga simika ka Bible, a komisa yo faible na esprit, la muka, zongela vre Nzambe, Nzambe alinga ka ba idolatri te, Nzambe alinga ka ba idolatri te, tika idolatri yo, tika ko adore baninga na yo, okomisi baninga na yo Nzambe, mwana Nzambe kolozwa esprit na ye, o Nzambe alatisi ye, akabangwe pa mutaza Nzambe ya mutaza te, muta kubanga mutu na Nzambe, na sewa za te, respect zali reciproque, o respecte peuple ya Nzambe, ngana ko respecte yo, o manke peuple ya Nzambe, na ko manke yo na komo wa Jésus, Christ de Nazareth. Yesu ye moko abuka église. Akuti bato bazo teka. Bakobisa église atata na esalite. Meta mwana na beglise ya poto. Non akisa. Ukuta bao teka mapa. Bao teka malewa. Bakoba koteka bakarandrie. Ya bilongi ya pasteur. Bakoba koteka maputa. Bakobisa église de salite. Wenze. Peuple congolais na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth bobi mana ba église wana to libérer Congo bokozala sauver bozwande misala pasteur moko na mukila ko pesa moto musala zate peuple congolais sokita na poto nga vanda kana balabala wa na mona kate église moko te na ka l'église catholique kuna ya liboso bato ba kena kuna ka dimanche lende ake musala dimanche ake a prier azongiala la voix pas que le musala na musala ndo ko lesa libota na yo tolinite na Congo libota musu sali ya soso ba musu bazo zanga matembele libota musu zoli ya Thompson ba musu bazoli ya mikuwa soso ça c'est l'injustice
les fruits de l'égoïste. Toboy bonzambe yandengi wana. Toboy séparation yandengi wana. Tolingi peuple congolais va vivre digne. Le corps va combat peuple nyoso ya mokili ba sepela ba mona lobi ba bateau de pêche peuple congolais ba kene bilanga ba pesa bateau ba crédit awa na Belgique ba tambongo de ba tabilanga mais pas la bitona kongo koma ba tabilanga de ba tasson awa ba tambongo de ba pêcheur mais pas la bitona kongo koma ba pêcheur de ba tasson ba totu ba lingi ba zalaka ba pasteur ba totu ba lingi ba zalaka ba député ba totu ba lingi ba zalaka ba musicien nani ya kolona. Nani ya kolona, mboko omoni ke, oh, mikolo safwe zo mona na te, mikolo fufwe limwe, mikolo loso emoni, eske, biloko otu ewe mona na kateske, bolo naka, ozo lo bagi safwe emoni, olo naka safu, o tomata mbumbe zo mona na te, nandako no olo naka tomati, o, mbise zo mona na te, esko peshak, biso tolingi na Congo a lobby, etek le Congo ezali le pays le plus riche de la planète, ba bateau de pêche ezala, na kena Uganda ya pamba balia nzombote. Na kota na wenze ya etebe, na Kampala mbisi na mbisi, mboko ka Uganda ezana bateau de pêche, me bino ba Congolais, bozo linga ka Thompson, e utaka Norvège, so kalingi Thompson bwe liso bela kate liso ka pebe zo msake ba kongole boko le mbanga ite bolinga bo kalinga nga er nos mokoli bokoli ya mboto mboka na mino mokoli bokoli ya ngola mboka na mino mokoli bokoli ya somba mboka na biso yango to lembi fe to chasse Félix Tshilombo na ba Rwanda po na peuple congolais zo abondance Congo ezali mboka ya mani. Mani oboka na mona na mona tia na moni peye le ki Congo ezate. Peuple congolais, est-ce que biso ti to kolera na na sala ta ba voyage na ba lac main ndombe. Bota la lac wana. Bota la ba lac Tumba. Bota la lac Tanganyika. Bota la lac Kivu. Bota la fleuve Congo. Bota la ba fleuve ya Banzela Kasai. Bota la ningi nzamba est-ce que to so sala ta ba vacances mais bon zoka mboka wana. Na ba ili wana ya ba fleve ba mbope sa mbope batoka ba belge ou ba anglais mais ba kotonga ba immeuble wana boko mona ba botela ba grand ciel que wana ba star ba américain ba badoke na ba turu mboke bongana na tourisme tala tozala ba nyama ba okapi ba nyama ndenga me mboka ba tourisme sana kate mais tala ba mboko ka ba Belgique na France ba américain ba zolongwa kaka po ba kotala tout refaire libende. Mais biso tozan échanger na biso est-ce que to commence à tourisme mboka moko depuis to botama na Congo ata bougie to sala kate tomate libu njanga to sala kate na Congo to sala ka de loko ka kwanga na pirogue depuis ba sala kwanga etikala ka la forme ona ba développement kwanga te ya otro bi peuple congolais. Il fait tout chasser. Pour tout le monde abonner à Congo, il fait tout le monde congolais tout se repentir. Pour tout le monde à Congo, tout est qu'à haine, koyinana, mité mamabe, qui jalousie, nzamba sala vie, moutro moutazana tango na zila tango na yo, koyina boke tu wa mbote, po boke tu wa mbatia kokate. Koyina nga te po nga, vila nga dépendra na hote. Oya yope dépendra na nga te. Moutro moutouda sa l'effort, na kwe na e, na foye na e, po lobi to mon abonner, yo inaga, o inaga na nin. Nga kout na ebi nanga enite. Na ya rape ko lobi la o te. Est-ce yo prene o zara nga na ko lobi la o? Est-ce yo ko peksa nga na bunde la mabele ya Congo? Yo zo wele la no poto, o sukura ka maya moto, o tela, o pakura ka mbina, est-ce nga na yo to anangambo? Nga na problem na o? Luka vi na yo, obo kolabana na yo, tika koleksa lèr na komba boketi wayam, wayam bazo bundirande Congo, mabele ya Nzambe, nenga Abraham abundira ki mabele ya Israel, nga na zo bundira Congo, ondeye la Congo, nane loko mousa kolobate, mousalo Nzambe apesi nga mabele ya Congo. Abibu wayam bo, nan poni yo, parmi 85 millions de Congolais, l'obé la peuple, on a bâti qu'à quoi adorer bateau, bâti qu'à quoi foucamer la bateau, ce qui va reconnaître Kakangai,
moto nyoso ko pa mama na Congo tala mo mona kamboka na tous les 11 régions ya Congo tozaka na pétrole corta tanga mobute zala ka pete Corée du Sud et ça est ka ba Samsung corta ba zo zona tout est normal congolais pas vendi a beta dan congolais vendi à qui église et pas pasteur et ce pasteur a repé son musala a repé son musala te pasteur a yena musala na e exploité yo posa no esprit faible au monde nous on a un esprit faible non ka komawa osa faible so okolaka me bato anyatela kote muninga na zo nyatela muninga no mobala nyatelo muninga no mosa zo nyatelo osa ka esprit faible omi ebite moto na mokili fo mi yeba so omi yebi mota ko sakana na ote so ko mi yebi mota ko tso mo sapite to ringi to zala na ba respect ya ba mitie respecte ngai nga pena respecte yo me ko ya te ke boketu so ki yo banga Félix so ki yo ko adoré ba Rwanda adoré ba Rwanda me nga na ko adoré un seul maître Seigneur Jésus-Christ RDC les rois du Congo les yeux bleus yenda tambola ki likolo ma Jésus-Christ azaliawa Jésus azaliawa Jésus azaliawa labiso ya solo alelu yo olende ngai on dira Jésus-Christ yonani ngana kufa oju petilo mono akufia oju kalamba kufia oju na pasteur no bakufia toko pola même jour même bana na biso bakopusa na pemeni te bakoka ka solo nika tozo pana na bakini bakoluka bakwa rouge bakotswa biso moto aleki moto na sa zate tout ça ko dénoncer l'injustice tout ça ko dénoncer ba complot contre nation ya Nzambe oh tout azana complot ya ko boma mboka na biso oh ba bomi mboka na biso ngai boketu ya monazali na pouvoir ya ko dénoncer koloba oh tout na koloba po message na ngai koma yosko vona nga okokaka ngo te po nani vona nga ka ndee nazoloba bozosala mpasi alobi lisusu ezo yo kokotala nga lisusu okoma okima vwa na ngai ti okoma okima vwa na ngai po ozobanga obi moto aza na verite makambo azoloba eza ya solo yango moni bokomi kosalela ngai bavideo ya lokuta bokati oyo basengi matama minene po azo nakosali na Congo nakokende Congo ntango na bimanga na aéroport angili ese bino boyebaki ngai na obima moto abimisanga Nzambe moto akozongisanga Nzambe bana na ngai kutu bayaki na Croix-Rouge Croix-Rouge azwi bango akoti bango na avion me ngai nabimaka na aéroport angili na bimaki po na défendre parti politique te na bimaki po na défendre moto te na bimaki po na défendre Congo na zo défendre ne Congo na zo défendre yo te famille na yo te bana na yo te na yaki ko défendre ne nation ya Nzambe na ko défendre ne peuple ya Nzambe mais na ko défendre yo te nga na ke na wapi na yebisanga na ke na yo wapi nana besoin na yo solingo kende na gauche nana ke na droite solingo kende na droite nana ke na gauche c'est ça la vie ce qui visait aussi mate ça la mission na yo kumele ngai na idolatrie na yo te fukamela na obato ça la yo lingi tika boketu wa mbalo ba vérité ya Congo ya on a remercier ba congolais nous on a remercier honorable camionnette mbolo na remercier Mama Didi Asuta Mabolongo Inda na remercier Achille Mboyo mes condoléances Achille Mboyo mes condoléances na leki na ngaya mwasi akufaki na Liège Gina Bolebe Nzambe yabate la place okay mes condoléances na Nelibo Mei na Adi Madiata na Jili Lumbe mes condoléances na bandeko na ngani nyonso ayumbi boye bake boketi wayamba otika kulobela yumbi te na ebi place bozana Brazzaville bozana pasi bakongole partout bozali tozala bomoko biso tu tosangana
pour nous sauver le Congo. Nous avons contre la famille Mututé. Nous avons contre l'IDPS, na Félix Ipo, à Botoli, victoire et Nzambi. Si on Botoli, victoire et Nzambi, il faut s'attendre. Jésus-Christ, c'est celui qui tue par l'épée, périra par l'épée. À son tour, Bakou Kaloba a été au mêlé sous la roue et au coquissama. Batoutou va penser qui ma prophétie nabino et coquissama. Bobang et l'autre morote, tous allés à rapport à Bolingo à Congo, tous allés à rapport à intérêt personnel, tous allés au Belaka, ma belle en Zambé. Merci Mingina, mon ananga, moi si, chance la vie, Boketsu, Petit Ryan Boketsu, Cédric Boketsu, Davina Boketsu, Eli Boketsu, Moïse Boketsu. Ah, mais oui, Baba Boketsu. Hein. Merci Minga Adassa. Adassa Davina. Bami Nanganyo sur Facebook, merci. Merci Edi Bolombo, Commandant Esso, Ipo Aïza, Petit Chomongo, Papa Tom, Coco Alouos, Claude. Baliangando, Claude Moutima en États-Unis, Joël Conde, Gino Willy, Batotuba, Mama Tou, Yapoto, Bandekotou, Obazana Facebook, merci Mingi, Lobby, ce qui est formation, Yalina Ruleka, 20h à 21h, pour appeler sa message, merci Mingi, bonjour, on a City Tou, bon partager en haut, Oezalagi Mate, les grands prophètes dans le journal de l'eau, Oea Okene Kinshasa, Nga Soukoul Nanga Maboko, Bazo Zilabati Rabino Poison à Congo, donc Oezala Mato à Koyoka, Ayo Kame, Bobo Sanate, Kalate, le Congo sera sauvé. Merci Davina.